Bien-aimés dans le Seigneur, toye lisusu liboso na bino baumbu bana misala ya Nzambe po na bokabola na bino oyo Nzambe apesi biso lelo po ete tokabola elongo. La Bible dit il est bon pour le frère et les sœurs de demeurer ensemble. L'acte des apôtres, papa, maman, jeune homme, jeune fille, jeune maman, jeune papa, vieillard, bébé. Oh, yo ozana pe ma bomoy. Yo o nzamba la musaka tongo nyoso. Pendant que bato mususu. Oh, tolala kina bango nzela moko. Bazu ngolu wana te ya kotelema. Malgré ma be na yo, malgré malamu na yo, Nzambe nde ala musaka yo. Lelo Nzambe wana ayi liboso na yo pona kotalisa yo, komonisa yo mayema bombami. Na yango bandeko na ngai liboso teto banda tokosenga na Nzambe aleka na okamba biso po ete oyo kobima na monoko na biso ute pa na biso te po moto azali moto azali faillible yango wana totikaka tozala conduit par le Saint-Esprit. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Nzambe tata na biso likolo, Nzambe na Abraham, Nzambe na Isaac, Nzambe na Yakobo, Nzambe na biso Yesu Kristo de Nazareth. Na pesi lokumu nyonso epa na yo papa. Po te o permettre mokolo lelo, o permettre na ngonga oyo nazala lisusu liboso bandeko papa. Papa oyo kobana monoko na nga eute pa na ngai te. Tika te uta na molimo mosantu na yo. Ndenge maloba na yo lobi. C'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de l'Éternel. Nzambe o yolo bisaka bababa. Nzambe o nazela Saint-Esprit olobisa punda ya Balaam. Nzambe o na psaume 8 olobiete ezali na monoko ba bébé o bazali nanu na tolo ya ba mama na bango. Nde Nzambe yo tonisaki maloba na yo pe yo tonisaki nguya na yo papa. Tika te nguya na yo ela tabiso na ngunga o papa. Papa bandeko bakolanda. Tika ete bazala édifié. Tika ete Seigneur batongama. Na molimo, na elimo, pe na mosuni. Po ete yo lobi na kata mokanda na yo. Vous avez été édifiés par les dires des prophètes et des apôtres. Soki biso totongami na maloba na yo Yesu oyo tsheki na monoko ya bantoma pe na monoko ya ba prophète na yo papa. Nkolo ekoyano nga mituna o bandeko batunaki concernant message o liboso oyo utaki koleka papa tika ete yo moko pesa bango yano papa na kombo na Yesu Kristo. Na yeko telema na molimo nyonso tu eza ya Nzambe te. Na yeko telema na molimo nyonso tu oyo uti gauche droite. Pe na benga bino mosika na nga pamba te, vous avez déjà été dépouillés sur la croix en accord avec Colossiens 2 verset 14 à 15. La Bible dit Jésus-Christ a dépouillé la domination et les autorités. Yamona kombo na Yesu Masia de Nazareth en accord avec Ephésiens 1 verset 21. Christ est au-dessus de toute domination, de toute autorité, de toute puissance. Après si biso pe makasi ya kotambola likolo na nyoka, ya kotambola likolo na scorpion, ya kotambola likolo na spik, ya kotambola likolo na bokasi nyonso to ya banguna. Père bina biso eloko moko te goko tungisa bino awa na si. Nkolo yo bakisa ko lobi voici, je serai avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Merci Seigneur Jésus-Christ. Makila na yo ezinga nda koranga. Makila na yo ezinga bandeko nyonso o bakolanda.
lelo vidéo oyo esika nyonso bango bazali papa ezala décalage horaire epai na décalage horaire ezalaka te tika te makila na yo ezinga bango papa mpe makila na yo ebebisa misala nyonso tu ya moyini ya kanja ya l'homme à la culotte noire makila na yo ebebisa misala na bango nyonso tu ya ye na ya bapartisan na ye nyonso ndenge Bible elobi bango balongamaki mpo na ntina ya makila ya mwana na mpate na emoniseli ya Yohane 12 na nzela ya 11 lokumu nyonso zonga epa na yo mwana na mpate molongo ya Golgotha mokonza bakonzi mokonza milimo nyonso l'étoile brillante du matin le lion de la tribu de Juda de Shilo Jésus-Christ de Nazareth na bondeli bongo mpe nalobi amen amen amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe na bolingo na ye ayedi susu kosolola na biso na ngai na bino na likambo oyo tolobelaki na message oyo lekaki touchaki un peu partout na makambo etali ekambeli to koponama oyo tobengi na français sanctification. Bengi na français sanctification. Pour la nini sanctification? Pour te boyebike. Na ngonga o to komi lelo. Na tan o biso to komi lelo. Esengeli na biso tolo bala bino boyi. Ndenge toso koyoka nzamba akoloba. Asengi biso. To tubela masumu. Totambola na kobanga nzambe. Kobanga nzambe tokotambola nango na nzoto na molimo pe na elimo. Pona bana na biso oyo babotami awa bakoli awa tokoloba. Donc la sanctification du corps, de l'âme et de l'esprit. Bien que 1 Thessaloniciens 5, 23 nous dit que le Dieu de paix lui-même vous sanctifie, corps, âme, esprit, et qu'il vous garde irrépréhensible jusqu'à l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Jésus-Christ. Zamba lobi ke yemoko akosukola biso nzoto, akosukola biso elimo, pe akosukola biso molimo. Donc la parole en Nzambé se contredisait. Comme la Bible se complète en elle-même. Bible est la Bible sous-boui. Sans la sanctification, personne ne verra Dieu. Ce qui, beaucoup de toi, moi, il y a une chose qui est salité. Nous avons mis sur Nzambé azati. Bon, le but, il y a quand même Jésus-Christ de Nazareth ici sur la terre. C'est quoi? But, c'est comme la Christ, tu es un Yesu Masia. Le quoi, on a conduit mon but ici. Ah, on a ma belé. But, nango, ezani. Sauf que but, nango, c'est matériel. N'est-ce que tu es awa. En tout cas, matériel. So quand même nzembo ya ba chanteur mususu oko remarquer que bango na ba nzembo wana ba rien balaka ba bien matériel na zalaki boye na komi na nzambe na komi boye na komi ko ba nzembo mususu baso mbela kutu voyage bolimbisa réseaux sociaux zo kotaka mitu na bezo ezo yakaka. Donc, Batmoussou bakoma koyembe la voyage. À côté de traite kapo azo voyage. Na mona pasteur moko boye. Na ite soko 2 ans à wapi, soko na limité soko na njili soko na yebité.
pasteur wana azopesa modérateur na ye soki interprète pasteur Dalo azopesa interprète na ye soi-disant prophétie que nzambe amoni yo na États-Unis interprète akweye na mabele akweye asali crise bato baye kosimba ye te okende kaka interprète ya pasteur soi-disant grand pasteur avion ezalaki biti ya mabondeli na ye toboyi te tolobi teke mwana nzambe avivre soki ndenge nini te mais tolobi boye il est écrit cherchez d'abord le royaume des cieux et le reste vous sera donné par-dessus bolukana bokonza likolo oyo etikali nga nzambe na kobakisela bino likolo ndenge tolobaka na wenze na biso na kisasa lokola matabisi maintenant tozwa parole wana tokata yango divise par deux bolukana na bokonza likolo tobanda wana. Le royaume des cieux consiste yakoyeba tata yakoyeba ngai pe yakoyeba tata oyo atindi ngai. Donc la connaissance de Jésus-Christ, car celui qui est le Fils a le Père. Celui qui connaît le Père connaît le Fils. Celui qui connaît le Fils connaît le Père. Plus tard, dans Jean 17, lors de la prière sacerdotale, le Seigneur dira, moi et toi, nous sommes un. Et je voudrais aussi, Père, que eux aussi soient un avec toi, comme moi et toi, nous sommes un. Donc, premier verset, on a que, cherchez la première partie A, tu as partie A, et le but tout simplement, toi nous canons nous t'oyeba Yesu. Ton fils frère nous selon Yesu. Ton fils frère nous selon Zambé. Ce qui te komi kuna, et kokisami, nde to yebisi nzambe suka wapi oyo la kaki. Yona nukuto kokisi o wana kuna te. Na koloba deux personnes. Bole misanga ba kombo oyo cet esprit otala kata mutunanga. Ba kombo yeninga ka bongo. Ba to ba reporter ba kombo la boka tsateke na lo ba bino po na bibino. Te. Yeninga bongo. Na lobi na ntimba ya mwana mobala. Na chanda mwana mwasi. Bon yo chanda. Yo kenaka église. Au côté église yo mwana mwasi. Oke koluka libala. Obosani ke apa liboso teyozo libala chanda wetu. Liboso teyozo libala. Esengeli na yo. Okokisana nu oyeba nanu Yesu na tata na ye. Koyeba ye malamu. So oyebe malamu. Okosenga libala te po lilobanza mezonga ke pa na yete so kokisamite. Le reste vous sera donné par-dessus. Yemo kwa koyeba ke na pesa chanda tolo po amelisa mwana. Donc la chanda boy ko vivre na pédicité. Na tina na chanda oyo mopanzi na ye onga na lalseki pongi pona sana chanda. Yo timba mwana mobali. Soki na ba timba soki la na habite yo timba. Oh. Otangi betido aussi ici. Oteki ba serve partout. Ozozo musalate. Santé pas otungisa yo. Ozo mena kisi neti kisi eza ko zo kisi na fenêtre. Kisi zo sala logo te. Obite tikana kenena na campagne oyo ba bengi singa na etonga ona kende. Yo continue etonga oena objectif ka monko. Oena objectif ko yeba Yesu te. Ya ko sala ya ko marcher selon les voies de Dieu te. Oena na objectif ka santé na webonga. Au côté qui va servir dans la banque, dans la finance, ba ka matériel na musala. L'homme n'a pas monté mon voiture. Matériel. Bien que par bongo, et c'est un abisso, ndenge tolobaki na Intercession 5, nzambe yemo ka lobi na ko sanctifier bino. Et c'est un abisso. Tout tambola selon ba voix ya nzambe.
totambola solo bavwa nzambe parce que nzambe ntango abimisi bana Israël ndenge tolobaki na mbala elekaki nzambe ntango abimisi bana Israël yambo te Moïse akabwana na bana Israël na nzela kobenga nzambe abengaki likolo ya ngomba pote ya kozonga lisusu te toloba na nzela ya kufa nkolo alobaki na Moïse loba na bato na yo bali ba peuple élu mis à part bato baza mis à part baza bato bazo vivre libanda na mokili ndenga Bible lobi oyo aza ya nzambe akotambola lisusu ndenge ya mokili te akolia lisusu ndenge ya mokili te akolata lisusu ndenge ya mokili te yango wana sujet na biso lelo ya bopetwami esenga na biso tomipetola na nzoto mpe na molimo mpe na elimo nzambe akebisi bana Israel toloba tongo na video elekaki bobala bango te bolata lokola bango te bakutimi na bango bino bokota te po ete bino bozali baponami na nga natie bino pembeni bozala lokola baegyptien te natie bino pembeni lelo oyo Bible elobi boye na mokanda ya Jean na bango nyonso bayamba Yesu na bango nyonso bandibela ye babengami bana na nzambe esengeli na yo koyeba te ndeko na nga ntango yo bengami mwana na nzambe okomi un peuple mis à part ntango yo yambi Jésus Christ comme sonneur et sauveur na kata bomoi na yo okomi un peuple mis à part ntango yo lobi ke nga na français nga na congolais yeba ke na France eza na ba décret na France eza na ba loi yeba ke na Congo ndenge tozoloba état de droit esengeli na moto ayibi akota boloko esengeli na moto asali kuluna akelo kata bilanga na kanyama kasese to asala boloko esengeli na moto afingi moto asala boloko ndenge moko la France. Donc ça veut dire dans toutes les sociétés organisées il y a des lois, il y a des décrets. Oh, le Seigneur a monté à vivre dans la société wana atosa ndenge moko na yo mwana nzambe tango yo ndimi Yesu Kristo comme Seigneur et Sauveur yeba ko longo na mokili yeba ko koti na kata société ya bana na nzambe okomi to benga mwana na Siona okomi to benga mwana na nzambe okomi to benga peuple de Dieu et Seigneur na yo ko yeba ke esika organisation ezali pas matin le Saint-Esprit ezali esprit à désordre te ezali esprit à ordre tango yo koti kuna Saint-Esprit akoya na ordre ya kolakisa bon bato ba yele ba fandawa bo fandi bon bino loka bo yea na lupango na biso awa bato ba kamaika na 5h na lupango na biso awa basukula longinka na 12h esenga na bato ba koti na kata lupango asika ko futela bango batosa makuma malako ya tata lupango ya mwana bandeko bozoyoka trouble ezokota na kata bangomba bato bazo comprendre te ba passer batana intérêt na bango balobi na yo boye na Deutéronome 22 verset 5 mwasi akolata elamba ya mwana mobali te lokola pe mobali akolata elamba ya mwana mwasi te babenga ngo lisumu te kasi babenga ngo abomination libeli nataki na ba commentaire bandeko mususu bandeko mususu balobaki natali pe na ba miso mususu ya bandeko mususu bazoloba te biso na poto par exemple malini ezalaka yango biso tolotaka pantalon yango tolotaka pantalon po pantalon malili ndeko mwasi na ye lelo kopesa réponse so bakangi muyibi na kata lupango aye koyiba mpule moyibi apesaka raison raison moyibi apesaka ezalaka ba fausse raison te na mana olekaka na moni ya mpule ediembeli na ngenge na simba po maboko malili na mana oyiba te raison bozopesa
Et ça, Satana. Diable. Nous devons pas se venir raison. Wana. Et ça, Jézabel. Oya kota na kati na bino. Oya mi fandisi. Oya zo konzabo mwen na bino. Malgré boton na l'église. Bosa na Jézabel na kati na bino. Jézabel. Aya kaye mongote. Ah. Aya kaye mongote. Po ye mongo zake impidique. Akoya na démon pédicité. Akoya na songi. Akoya na cet autre esprit. Plus méchant que ye. Bakomo konzavi na yo. Batika yo temps au kenara na église. Batika yo temps au kotaka na yo etonga. Na pantalon. Mais le balanzamba lobina Deutéronome 22 verset 5. Tout le pasteur na yo. Tango nzamba lobaki ke balata pantalon. Moi ça la tellement mobilité. Mobile la tellement moi cité. Alors que on attend nini parce que la Bible se conjugue au temps présent. Pendant nini pasteur na otika yo. Oh, il y a la pantalon dans quatre églises. On a batina, pasteur impudique, pasteur magicien. Souci na yeza. Aïe, ma prochaine victime na ye. Selon ma goût ya lingaka. Ba kamata mabonza. Ba tiango liboso ya cher. Bobi pour la nini. Pota bino ba mama. Boya ko tia mabonza. Tango ko pesa mu Congo. O lati pantalon. Pasteur moteme toki. Abeli modérateur. Atuni wana nani. Babi c'est moi ça iri. Moi ça iri. Oh, iri kamoko oh iri oh oh ya iri moi c'est toko bazwe wa. Wapi. Kamatela na moi si ya iri. Azana moi si na ye. David ala moi si na ye. Misu na ye talika na moi ça iri. Pona nini misu David talaki moi ça iri. Pour moi ça iri au sokola bolumu. Pas David a moni biloko. Asa roi. Aye ba teke biloko bongo sala mboka ni. Okitina. Oh batika rabino boko dans le pantalon d'église. Yangwana. Tango biso to ibala mike. Na mupe. Na mission. Même la Bible biso to okota. Basala ka biloko molo ko ba boîte aux lettres. Moutazana besoin kotika offrande na ye. Akotika ngo na libanda. Ya koti na kate tonga ke kosambela. Ou bien atatanga papa edi na ba. Tozo mona ba panier. Ezo circuler na terrain sosa. Na terrain Bondo. Na terrain Sainte-Thérèse. Panier zo circuler. Ba modérateur ba sibi panier. Ba zo pas mutu na mutu. Oza na disengi abwaki. Oza na helu kuta abwaki. Ero na ba pelle de fonds ala kité. Ba passer ba zena ba passer na ero ba zena posa mbongo te. Ya lelonde. Na cupidité sangana ba ko na posa mbongo ba ngala pelle de fonds. Passer na zotala. Ata forma nzoto no mama. Mukolo ko za conflit mobile no ndaku. OK, on tout na conseil pas pasteur. Passer na pese vision. Alors non maman Nzamba la sanga ya mobano azo bima l'hôtel na mwasi. Nzole passer la ngoma kolula. Yo pe na ebe kaka, aki mobano na ngate, mama. Eloko bomani bala na pa eloko bota na pasteur. Olonga la zemi na pasteur na yo, eza pantalon oyo la ta en église. Moi ça là ta pantalon mais c'est scandaleux. C'est très scandaleux. Et ça scandaleux. À terme, c'est mon délai. Il y a la Bible dans Deutéronome 22, verset 5. Moi, si encore on a ta pantalon, bon, tu vas repérer ça va raison. Oh, t'es ma lili. Nazo, rafraîchis bien nos mémoires. Le pantalon est apparu dans le royaume perse vers 539 avant Jésus-Christ. Et où me l'a quitté? Ba notable et royaume perse. Ba monyango mabe. Ba zong si basi na ba ba jipon. Na ba jip. Depuis là, avant Jésus-Christ, donc à 539, on n'a jamais entendu parler de pantalons. Jusqu'à 1960,
Oui, à la Révolution française, les Françaises, bah, mettez qu'on a ta pantalon. Mais il y a eu un décret signé par le roi ou le gouvernement, les autorités de l'époque, en disant ceci. Moto, à quoi qu'on a ta elamba, il y a sexe opposé. Quand il y a moko en France, bah, signé un décret. Dans la Révolution française, que moto, à quoi qu'on a ta elamba, il y a sexe opposé. Et comment il délit? Bah, au kangelango ba. Wana zalaki avant Satana, comme couturier, nabino. Avant Jézabel, comme modéliste, nabino. Pantalon et qu'on réapparaître encore vers les années 1960. Ce qui vous tient tembe, bon qu'il y a internet, bon tala, bon bêta, origine du pantalon. 19e siècle. Années 60, les pantalons, ne Lumumba, tant qu'on a eu indépendance, malheureusement Lumumba la vie naïe. À moi si un journaliste a dit pantalon. Lumumba. Ce qu'on y a un moyen de s'engager, Mali la poto, et ben niga tant yo y la poto c'est 3 mois. Te, to sur la bien de Konanga, maman, to sur la bien. Mali la poto, et ben niga cadeau hiver na poto. Bah, IRSS, Europe centrale, Europe de l'Est, de l'Ouest, l'Occident, États-Unis, Canada, Mali, Australie, Mali, les bandits attendent yo comme la poto. Non. Donc, vous avez raison que. Vous avez raison que. Nzambe abonaye. Likambu ya pantalon, nzamba bo yango na kati ya église. Nzamba bo pardon, bo limisa na kati église c'était na moi si. Non seulement, on a dit pantalon ya pambate, on a dit na bouka mapeka, on continue dans l'église. Li pekano ti awa. E komona. Bouka mapeka a, et la mère au koya. Bon, les bisans ont la vérité. Et la mère au koya. Mais là que si bien la mère au koya t'es nassé. Les acteurs l'ont dit ma ça y est. Y'a on te gardé ici. Au côté de l'église, on peut. Alléluia, Hosanna. Alléluia. Eh, Balbin Zambel. Oh, Yesu, Azalia, ouais, Yesu. Yokuna, Seigneur, Seigneur. Anna le libo moinanga. Anna le libo moinanga. L'ange de l'éternel campe autour de ceux qui aiment Dieu. Pas de ceux qui craignent Dieu. Ceux qui craignent Dieu ne marchent pas nus. L'ange de l'éternel ne peut pas regarder ta nudité, ma soeur. Tes prières n'avanceront pas. Ma bonne nene oyo koyo karate. Oyo finga passer na batupamba. Oyo finga ancien batupamba. Okozwa tele okozo luka. Po tembo la bolumbu na misu na nzambe. Non seulement aux occasions de shit, il y a ma frère na ma sœur na kati l'église. Alléluia. Donc, église baptiste à rabattre contre le pantalon. Ndeko moi si, yo kenanga. Pardon. Na yabi on ngala ko le besoin que pas ngate. Ndeko moi si, bima. Ndeko mobile, bima. Bima na yo. 1, 2. Bato musu batelo ki balobaki maloba pona basuki. Faux cheveux. Faux cheveux. Pona basuki wana. Boka de koluka origine ya ba faux cheveux. Oui, yozo talangai. Internet ya Facebook ite. Ezara YouTube te, ezara finga batute, ezara tonga batute. Ezara TikTok te. Internet hein, on ça faire recherche. Il y a le camo Zoluka. Kota kakabeta origine de faux cheveux. Beta origine de faux
cheve okomona yo moko okomona yo moko place ba faux cheve na bino eutaka oyebi bolinga bokoma bolinga mingi ozanga basili sila mela nini makilata sila meli makila mutu mususu ADN ya mutu mususu ba démon ya mutu mususu yo kamati yango olati yango na mutu soki ba remarquer kindume komi makasi impudicité komi makasi bana bato bango cha biloko wana komi petola nzambe akela kitoko okokota na yo na lola te. La Bible déclare, je lis la parole au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ésaïe 4, premier verset. Il est écrit, et 7 femmes saisiront en ce jour-là un seul homme et diront, nous mangerons notre pain et nous nous vêtirons de nos habits. Deux choses. Tokomile sabiso moko. Tokola tabinama na biso monde tolingi. Mais yo, bon on a suite, hein. Fais-nous seulement porter ton nom et enlève-nous notre opprobre. Opprobre. Soni. Amen. Soni. Batuma comme dans l'église, parce que ça Yesu boye. Yesu e. Nalata kamine Egypte. Yesu e. Natiaka faux cheveux. Nasala ba tatouage na nzoto. Margot pekisa ngona Lévitique. Yesu na faire d'impudicité. Naza muto babale. Ngana li mwasi. Lesanga ngaka. Pesa ngaka komora yo. Kombo ngoza kaneni. Omona frère na sœur. Sœur azotambola. Asimbi Biblia. Alati mabe. Alati mabe. Masimbi Biblia. La parole c'est Jésus-Christ de Nazareth. La Bible déclare dans le livre de Jean 1, au commencement était la parole. Et cette parole était avec Dieu. Et cette parole même était Dieu. Jésus dit dans la Bible, je suis la parole. Donc, tant que vous avez dit que la tisabison kaka, les sabison ka kombo na yo, kombo mo zani. Bible. Au kombo na mo, c'est la otambola. Obisser, limbisa, nazala mo un message na nzamba tout nga motema na solo kamo. Eh te na sambela déjà. Na ndimela Yesu. Na sambela déjà. Bible ya mo lobi. Esaïe ya lobi. Nzamba lobi na Esaïe. Ba koloba ete, tika biso to leli pour la biso na to lingi. Kolieli prengo bani. Jésus-Christ est le pain de vie. Donc le pain là, Esaïe. Mais bango ba lobi, ba kolieli par la bango bali balingi. Psalm 23 lobi, Yesu na mema biso na faire pâturage. Allez ça biso faire pâturage. Donc bango atabalia ka matiti ya oka. Atabalia ka boli misanga itufi. Ndenge mane kamsa Congo pour la zapi balobaka. Balobi bolo balabango te. Kasi botika bango kaka. Ba porter kombo ya mobala libala. Les 5 vierges folles. Vous avez des lampes avec vous. Mais il vous manque de l'huile. Le Saint-Esprit. Car vous ne marchez pas selon l'Esprit de Dieu. Alléluia. Moi, si tu as habité. Déjà. Oh. Un peuple sans révélation, un peuple sans frein. Bon, je suis Namokini, na Congo, toloba kozan ko yeba zali wandam. Mais ngale lona lobi, kozan ko yeba, ezali wa total. Ya puta ndambuté. Rotique l'enveloppe na zero zotambola. Contenu enveloppe parce que c'est ça. Tozaki na Isaïe 4. Nzambe yemo yebi. Nini yango oyo ye akosala. Bible la Bible oye. Na kesu na mokana na Esaïe 3. Na bani na verset bon, Toba dans la 16. L'Éternel dit,
Parce que les filles de Sion sont orgueilleuses et qu'elles marchent les coups tendus et les regards affrontés. Parce qu'elles vont à petits pas et qu'elles font résonner les boucles de leurs pieds. Zamba la Bible lokola bino bo que l'église la fille de Sion bino bo que l'église bo tambo la coupe tendue nda maman tala moi sino sur la talon kuna yeko ma attendu ngam na le bien monté Ésaïe 3 à partir du verset 16 tanga landa soki azo tambola azo ba chaîne ba indien akangina makolo akangina luketu singa akangina makolo azo tambola e yo prengenze makelele ya pamba pamba ba et comme ici bango ba orgueilleuse tala moi sur la petite pantalon assemble la costume à la petite pantalon achabi tiaka na nzoto Jezabel amuta akimuta lolendo Jezabel kota na nzoto pona elate limabe mama na web sabira logo moko boy balelo olate minisi bota mona nzela osa melaka lokuta donc osa na yesu te yesu amusika na yo boy bima kamele kaka batusu ba disciple a satan musu maka masala na nzela ba bima na bino na kata ba bis ba bima na bino na kata ba train bana formine moko to lobelango sima akolongola nzoto ba mibali abwaki yango ekote na samba kolo na yo o comprendre que na tango na yo ya mokano na yo ekomi osala na sali bomu pasi makasi okomi soko okomi na tango ya mokano eba mama yo maladi fièvre moleki nzela mpo na nini elateli mabe na yo ata kutu na batrain babelelaka balobi ne provoqué par le pickpocket messieurs dames oyo aza na portable na ye batela oyo aza na portefeuille na ye bomango kitoko boprovoke bajita te soko otiki portefeuille nazokomonana jita akoya koyiba yango lolenge moko na yo moko ozoprovoke satana akota na bomoi na yo moko oza porte d'entrée ya pasi oyo ezokomelo na vi na yo nelateli mabe nakozala libanda ya nzambe moyoka prière na yo eza te ozokobondela apesi yo réponse loboko na ngai ya mokuse te mpo na kosunga matoi na ngai mpenza makasi te mpo na koyoka yo kasi ezali mabunga na yo masumu na yo mabe na yo nde ezotonga mur entre yo na ngai le Seigneur rendra chauve le sommet de la tête des filles de Sion. Nzambe akorendre bino ba chauve mabandi lokwa ngaboyi. Pona kolongola bino lolendo abo mwasi. Lokwa bino bo sepeli te nenga kela bino. Bolobite nzambe felaka kelanga na suka ba indien. Nzambe felaka kelanga na suka mindele. Mindele bazo kela moi papa koma mwindu lokola yo mindele bazo te baponi na suki na bango koma crepi lokola yo lobi te ki mo mosi na nga evandi na suki tika te nazo suki ya mindele na tia nzamba labi akorandre yo chauve. Ésaïe 3 verset 17 le Seigneur rendra chauve le sommet de la tête des filles de Sion. Les sommets. L'icolo. Donc, le début, Ebandelia. Yebisanga. Yonde commence au talanga. Ceux qui parlent basi bofandi ensemble, boza 50. Botiaka basuki, on a ba mèche. Ba rajoure na mutu na bino, bolo balanga clair, te so na tête du cité. Te ko du cité. Ceux qui matin yo se peli sioté. Longwa na yo bima na yo. Kota na basiano yo se presa kabino. Na ye pona se presa yo te. Ngabo kote.
Na ko balika mo nzamba tsenga na motema na loba pona peuple na ye. Nani azangi libandi? Bilo bakasa agete. Libandi ya bimanga bo mona moso na plantenga mabe. Te bachaki nga call. Sokota balongoli call e salinga suki ka ekei. Te mutaka akanga nyantaba. Maboko asa maboko mabe mona moso wana. Mukono ke la galerie, mukono ke la Château Rouge. Na ko changer muto akanga nyantaba. Te maman. Rien ne se passe sous le soleil sans que l'Éternel Dieu en soit l'auteur. Yeo lelo aiko yebisa yo tanga Esaïe 3 verset 17. Libandina yo et une malédiction. Et où te pas nzambe yemoko. Fille de Sion. Fille de Sion. Libandina yo na mutu. Et où te pas nzambe yemoko. Parole du Seigneur. Bakolobano que la grâce est là. Oui. La grâce est là. Toboya ngote. Mais tambola na kobanga nzambe na nyoso. Pour grâce wana nzambe pa na yesa. Amen. Amen. En ce jour, verset 18. En ce jour, le Seigneur ôtera les boucles qui servent d'ornement à leurs pieds et les filets et les croissants. Na mokora nzamba kolonga bino ba boucle. Singa loketo. Filet na muto. Na ba croissant. Na matoi. Omibomi. Na ba suke mabe. Nzamba abe kolongolangu. Na mukolo wana. Eza bongote. Ne bande torbini. Nzamba sanctifié uti. Yeo ya lobi sugo. Sanctification nenga osalango. Bible dit les pendants d'oreilles, les bracelets et les voiles. Bato musu ba bibi makamba biloko matoi, bazol ba ba biloko matoi, bazol mona na tije. To pesa exemple que bige te, mona na biso ko nzambe albi, bon mekate, ezamba la suka bon ko chailo ko litoi. Soki na ngela sala mwasi na iloko na nzoto, nganzambe na ngala créer ngo, nganzambe. Boyoki lelo, les pendants d'oreilles, les bracelets et les voiles. Ce que yo lo balanga ke bijoux. Et ça la ke côté. Banan banocha ba pendant d'oreille. Ba bracelet na ba bijoux, le peuple païen. Peuple on a païen. Ba ngone ba comme c'est la fille de Sion. Oui, quand la Bible parle de la femme, la Bible, l'Ancien Testament, il s'agit tout simplement de l'église de Jésus-Christ. Ba outi libanda, ba koti na kate iglesia, na ba or, na ba bijoux, na ba pantalon. Ba ekobe bisa, peuple de Dieu. Bino ba passer pe bondimi. Nyo sote komami na Esaïe 3. Botenga ngo malama. Les diadèmes, couronne na mutu, les chaînettes de pieds et les ceintures, les boîtes à parfum et les amulettes. Moi ça va Christ yo kama kamonza baboy. Yo kama kamonza baboy. Tanga Esaïe 3 banana 16 tina se. Okomona pe mbano nango oyo nzamba lobi. Les ceintures singa loketo. Te tingala cha singa na loketo. Pourtant tozana papa. Tona chéri nanga. Asepela. Nasuka mata tatouage na bamba na sa mukongo nanga ta. Na sa mutolu ta. Ok, la réglise ressemble à la reine, ressemble à la tatouage no wana te. Tatouage no wana. Ezali pacte sala ki na Satan. Parce que te ba la tatouage. Makila neta ngaka. Zamba pekisi to tangisa makila. Zamba tangisi apekisi to tangisa makila. Po Yesu, asa tangisa biso makila na ikulusu. Makila o sombi biso. Makila o sali ke toko mabana na ye. Makila o sali ke to salabana na Nzambe. Suko makila yo ke lo tangisa et pas tatoué.
osalaki pacte na nani pacte de sang osalaki na nani osalaki na satana yango wana tant que badélivre yo te okotambola na baeglise 150 okoluka bapaster 3500 okotambola na bamboka nyonso to okofuta baavion soki orenonce na makambo wana te soki orenonce na bijou te orenonce na faux ongle te orenonce na makiki te lokola seleri bato mosusu bosala yango mpe na nko koma yo moto okosala makiki ya misu edouble elongi oza nko ye moto ya mabe botika makambo wana nzambe asala bino grâce toke na 22 les vêtements précieux et les larges tuniques les manteaux et les gibecières tala sac mwana na nzambe kabakata na sac bakamati kabakata na sine batie sine ono otina monde la ténèbre yo simona maboko na yo Gucci osimona maboko robo soki Toronto osimona maboko robo soki Jean-Paul Gaultier okamata ngo simiango pa mutu azali vewe azo sala yo sac aselelo lamba yo lati lamba mutu aza vewe kasi olati ki vewe na nzoto te yango balobi oyo jibesiere boyo kasi ko réponse oyo nzambe alobi le contraire oyo ye akosala ba oyo bazali bongo verset 24 d'Ésaïe chapitre 3 au lieu de parfum il y aura de l'affection mama otiaka malasi mingi na nzoto malasi okomosala ba lokola ba cancer kolukala noko te noka bato avai na ye na avai ne calmement soki na mbanza Congo soki na Chilengi ale tranquille ezalango yo moko nzambe lelo oyo yoki message oyo soki otie okomona makambo ekokisama bomoi na yo koluka noko te tika il y aura de l'affection baponi bopakolaka na nzoto suka lango nini kashe na elongi bana mibali bakomalata bikotisi awa bolimbisa ngai ya bolimbisa bandeko okutaka mwana mobali mwana quartier na bino ntango ozali bana moke bokatiaki ezalaki métisi ntango bokoli bokopani katiaka tioko abanda tioko banda kala ambi asepso ye pek citron mwana mobali atumbaka nzoto na ye surtout bandeko na biso ya Congo Brazzaville batumbaka nzoto na bango au bout des années au fil de temps dans la suite de temps ekote combien ozoloka miso ya vie na oya quartier otala yeba vie na mbo vie na mbo vie na nga mais vie na mbo ntango kutana a regrete peti wana azalaka munoko mwana kutana eza te vie na mbo nango baosambela na ote yo nde lelo bozolanda affection euti na bible au lieu de ceinture na luketo une corde boyebi pourquoi c'est une corde nzambe alobi boye nanga bajouk na bino eza pesante ngai na bapesa bino oyanga eza pepele ntango yo zwi singa luketu olati okangi lizita mama omikangi vi na yo ozoluka bazeme ekendaka wapi yo moko bengi la reine ya bendien oyo azalaka maboko ebele obengi na bomoi na yo yo moko okanisaki ezali mposala plaisir te plaisir te omitiela pasi balobi au lieu de ça bozala na corde moyibi akangaki na nini asinga te de yo mikangi yo mona boloko nzambe asunga yo
lelo kaka oyo ozo yoka message oyo ozo kota na kata salle de bain na yo okamati ciseau okati basinga loketo nyonso tu yo oza nango olongoli basinga nyonso tu na makolo na yo olobi na singa wana maloba olobi na il est écrit ils ont vaincu à cause des sang de l'agneau j'applique le sang de Jésus na basinga oyo elongoli ya dei nanga elongoli nyonso oyo ibakinga pe na détruire yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Que la gloire soit rendue à Jésus. Quand sa parole s'accomplit toujours. La Bible dit, toujours dans le verset 24, au lieu des cheveux bouclés, au lieu des cheveux bouclés, vous aurez une tête chauve. Nalikolo barabaki, et bande nabi no libandi, mais suko barabi tête chauve, donc souke mota souté. Malédiction du Seigneur. Malédiction en Zambé. Okokota lola te. Sambela no nango lingi. Okomona misu la Zambé te. Pasteur Kosa yo. Là où les péchés abondent. Et la grâce abonde. Oui, c'est la parole de Dieu. Na repose un exemple moi mouké. Là où les péchés abondent, la grâce abonde. La grâce abonde na niveau ni. Donc la Joël 2 verset 28. Ça c'est la grâce qui s'abonde. Na kosoba molimo nanga likola bino nyonso ba bino nyonso banani ba ko ndimela Yesu ba ko tamola solo sa parole. Les péchés abondent. Tous en Égypte. Donc la prochaine la grâce est allée pour avoir un peuple mis à part. Mais Égypte tikali ba plaît ezobeka bango. C'est ça le sens de ce verset. Bako sa côté. Tamuna na masumu. C'est ça ba hôtel no se doit Kinshasa. Ba soukou no so ba yebi yo. Même la poto. Place yo batika ka président yo tika souté. So ba talo ka ah. Ça va monsieur Christian. Ah, c'est une nouvelle. OK, toujours la même chambre. Toujours la même chambre. Ba yebi déjà. Ah, ça va madame Matondo. Ah oui. Ah, c'est un nouveau mec. Ah, toujours la même chambre. Ou bien on change de paix, VIP, tout ça. Oh non, toujours la même chambre. Baby. Au moins, on a mis sur nos embêtés. Vous comprenez, les péchés s'abondent, la grâce aussi, les péchés abondent, la grâce s'abonde. Yangwana. Grâce à Nzambé. Pour lui, mon ami Moussa, il doit attendre la séance de voix. Au lieu des cheveux, bon, vous avez bandé la moutou. Beaucoup remarqué, ma sœur, remarqué. Banda baro tchasuki na moutou koka nsuko ba mesh. Banda wana. Ti lelo, li bande botayo. Remarqué. Et où tu n'as pas quoi faire na yote, to coiffeuse na yote. Ils ont malédiction Nzambe, comme même dans Isaïe 3. So le ngotanga bien, au bas verset 24, pour wana des arabes saction. Bambanu. On s'en va au ça pour bino. Au lieu d'un large manteau, un sac étroit, une marque flétrissante au lieu de beauté. Une marque flétrissante au lieu de beauté. Maman n'a pas dit, on comme la marque est flétrissante. Au lieu que beauté on a massé la kio. On comme un ango. Nazo sabino bateau ça la make-up. Bino tout ça la longi moko. Soki tembe. Bon remarquez bino mo bota na ba fête. Basi no surtout ba comme longi moko. Et longi moko za nani? Ya ba sirène. Pour sirène, démon, il y a rouge à lèvres, Azali. Démon, il y a fort de terre, Azali. Démon, il y a naïvité, Bobé, on tiré, maman, va tirer ça, Missouboui. Azali. Démon, il y a qui la Nemi, Azali. Démon, il y a souke moutou yoche, Azali. Démon, il y a produit yoche, la carte Suki, Azali. Démon, il y a pantalon yolati, Azali. Démon, il y a talon. Boyli bango. Ba dema talon bino boyli bango.
Baba zalaka nzoto ya cheval mutu ya mutu. Tata ibala miketo tanga bango. Dans ma mythologie grecque. Yaba antique. To tanga yango na classe. Na kotanga bakombo na bango ta. Bango na ndeti na nzamba boyel batubala ta talent. Parce que son mutala ti talent a comme une forme ya démon wana. Azali. Soko mama yo kene ki fete. Okamati sac. Vewe sala. Osimena luboko. Ba démon vewe. Ba na sac. Portable nous à la carte. Ils ont ma photo mitakala. Démon pédicité. À la carte. Maman. Ok feti. Yoma ok feti. Yebake. La carte yanda kuna yo. La carte nzoto na yo. Vous en a plus de 150 démons. Nabila talata. Au lieu, il y a beauté. Nzamba bien on peut s'abino mabi. Il y a un moment na kabasi wana. Soka pa qualité. Ozwa ke la butu. Na mouille de victoire. Bolingi sanga. Omemiye na suku. Po yo posa mpidik. Okomi na suku na suku. Tongo etani. Obida tika. Na kene na zolata moi biscuit hélas. Na moi jiamena. Ozo mona chambre utuni oh yo esa ninya. Abisabi oh. Kasi to saino lobi na victoire. Ah oh yo. Mama ya kera mama okamun. Pour la nini. Yo mo oza mpidik. Ye, ole akitoko nzamba pesa ye, ya naturel. Tellement, ba démon ba lekine longi, ba démon ba bébissé longi. Donc, sans maquillage, sans fond de teint. Ndeko moi si, après on sortait mon anzelate. On commis prisonnier dans le monde satanique. Yo mo komi koti na boloko. Dans le monde satanique. Kitoko za souté. Kitoko ya souté. Bila baba na mibali. Yo, tata, pasteur. D'autres la maman bacha maquillage était. Na kati ya définition maquillage. Toza na mon camouflage. Na kati ya mon camouflage. So continue à la rousse. Ok, un peu plus loin. Na ba adjectif. O comment la ke. Camouflage. C'est un mensonge. Donc, le fait de se maquiller. Na yo papa. Bon, ça fait dans les mensonges. Qu'est-ce que la parole de Dieu peut venir faire dans la bouche de quelqu'un qui ment? Il y a une église qui est bikate. On dit pour aller pour tchaka yombo. Suka pembe ya mayeli ya nzambe. Yo boyangu. Mke yombo a mwindu yo wana. Asino ye banakati. Bandanga na zaki na primaire. Yo osalaka suki mundu. Mandefu mundu. Mukasu na tuni mama na ngana di me mama. Ndani ni vieux Rambo. Akola te vieux. Mama bien tika. Vieux Rambo. Ouais, oh. Vieux Rambo tchaka yombo. Yana la pseo yombo. Na ke otala bo yombo boto bale mbele tchaka yombo. Yombo na bolo tchaka yombo. Okeli felo. Okeli felo. Bon, ozombo ya nenge nzamba ba yo koma na 50 60 ans. Yo mo mbali yo zolata pantalon serré. Pantalon moukouseti na entre tibia na cheville. Serré. Pourquoi ba koma griffe. Obita ka mutu atonga ke la mawana APD. Yaza APD do fo bitambi na ya se monana po ba pede musu ba lula. Iso ba lula na la bitambi to yebite. Yo so mi pantalon bongo. Modérateur, yo na liboso. Yo so mi pantalon bongo, on a chanté l'Éternel. Alléluia, Hosanna. Pantalon serré. Moi la mobile. Okomona miso na nzambe te po oza occasion de chita bana basi. Bandeko to komi na moi ine. Ya maso na biso alelo. Tokotanga loba ya suka.
Il est écrit dans le livre d'Éphésiens 4, à partir du verset 17. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, je lis la parole. Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur Jésus-Christ. Vous ne devez plus marcher comme les païens qui marchent selon la vanité de leurs pensées. Ils ont l'intelligence obscurcie. Ils sont étrangers à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux, à cause de l'endurcissement de leur cœur. Bino, oh, besoin de bana nzambe. Boko tambola tele ko bapagana. Bango bazana mayele ya kobeba. Poete bazani mayele. Poete bakamati libanga batela mitema na bango na mituna bango matoyi na bango bakangi bouchon. Po bayoka te me bino te. Ayant perdu tout sentiment, ils se sont livrés au dérèglement pour commettre toute espèce d'impureté, jointe à la cupidité. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, le loyo, na komo na Yesu Christo, to suki bongo, to kamati, le malabiso, to tanga katango nyoso, ya Apocalypse 22, verset 11, to le biboye, que c'est lui qui est injuste soit encore injuste. Que celui qui est souillé se souille encore. Et que le juste pratique encore la justice. Et que celui qui est saint se sanctifie encore. Oazana matoya goyoka. Oazana motema ya kondima. Pena mayele ya kochana misala. Achana misala. Yesu Masia de Nazareth. Nzambe na biso atango nyoso. Asa telemi na kita bokonzi na ye. Akomi kosala pa. Moko moko. Liboso de kelelo beta. Enlèvement et salama. Ba oya yeba kendi. Ba oba tikali. Ba ovivre na satana wana se. Ba omona makamna bango. Nzambe sala ke ngana zanga te papa pardon. Sala ke mwasi nanga zanga te bare nanga bazanga te. Nzambe sala ke bandeko bakoyoka maloba o lelo. Et si kalo so bazali papa. Ba oba pesi iner na bango seigneur. Pona koyoka mngongo na yo. On va mettre en pratique. Bazanga te papa. Nzambe na pesi lokumu. Pe na pesi merci au nom de Jésus-Christ. Amen. Je vous dis shalom. À bientôt.